bakomi na pantalon yango mpe esalaki liboso okangi boye kuna esali endiki na cri lokola liboka ya ngulu. Te, place oyo mpena non, place oyo te. Kasi okata te. Place oyo ekota te. Ekota nga mabe. Tokomi na biso na suka, pardon. Ekata na so nalobi pantalon esalaki bien te, ayeti mpe nani bilamba. Balala wana dernier mot te, loba. Bilamba balala babengo senga pyjama. Nzambe na ngai. Sila bongo kota pantalon bona pila kona senga pyjama ta yo tobi olataka yo moto oyebi swaki mpe senga pyjama en plus oanfilongo oza motema mabe te na sepe na ngai yango te. Sila senga pyjama. Wana dernier mot. Amonaka zala te, senga pyjama. Wana dernier mot, mamu. Nabakisa sila sepe ngai na pantalon te, salako liboso mabe. Chassa ma papa Bodo na Gou Michel, omoni yango ndenge nini tournage wana? Ah, David aza mwasi moko aza mayele. Voilà. Mpe totaka mpe barole ndenge asalaka mpena so osadika David asala film amemi nga deya baini edo niveau baini edo, donc azwukaka mpenza ntongo ye mo mayele esali vision emoni abengisi mpo papa oko Bodo aza jete alipa te. C'est ça, oui. Aza jete. Sikoyo na comprendre ke pesa wana sikoyo eloko esanga mpasi na comprendre français Gowu te. Comprendre français na ye te. Bafrançais bango ezalaka makasi wana. Sikoyo papa Bob, papa Rock aza mpe bafrançais. Sikoyo esangani wana, niveau wana ina esangani. Sikoyo aza international. Eleka chaîne ya Michu wana kosasa batie réalité. Soki ndumba na internet obebisa milimo batata bato, oyebi soki ndumba otie makeup osila yango mati lokwa parasol ezopumbwe, oyebi soki ndumba na internet tolingi yango te. Il faut ozala femme mariée comme Davina Apwa mundu makakumwa. Soki Nzambe asalaki mpe kabefa apesaka pembe, tala moni ta bazuma oyo babishop amoni biso tosala émission, azomenese biso oyo balarbe banol oyo banol. Donc zuma kopima te. Ebembele nyama te, mobala kwa robo oyo barobo batie biso basendo wana ekufa ka bazuma te. Mona sila, il faut asala mambo kaka sila. Soko omoni eza bongo, est ce que na âge de pena na âge de yango naolobi mabe? Mare, mare, mama ya biso, mama leki tiye makulutu, makulutu, makulutu mk ya ero fo bongisa ya papa te. Ta aza bota oloba biloko wana soni te, mapeko ekangama mopone mk bakomosa mpe sirgi te, sirgi boye bakitisa eza te. Bakitisaka na bango. Kaka esala. Yaza nini? Motu mona abeya tibe kotala biso ata boye mokoso bibono ozalaki boye, tokóma boye po ani nzambe abomoi asala bongo kita maboko mk ebembeloni ya bambesi tama mokobo ati mpe liputa osala analyse ya mwasi zoba mutanga soinya walokwa gorine to te. Eza papa alobi bongo mpo parce que omoi na vie moto oyo apesa o visibilité na vie konéglige te. C'est ça, oui, normalement. Eloko ezobamba bazoba bakoki mpo parce que ntango osila ye moko aloba areconnectaki abi ke moto aza mam aza marraine ya SBC Bellevue County, moto mpe apesa ye pomba sene oyo bobokumisa eza nini Bellevue County. Sikoyo na ndenge abete biso na makambo ebele fo tozwa mpa sila sila. Sikoyo na makambo ebele ozwa mpa biso te, mwana moke ala tete na ye video elakisa te pa ya na rep ya elombe nde ezalaka koto mwa ya rere asali nini abongisi. Ntango papa akoka apesaka mpasi alobi sila yeba olamba te so akela ndako kuna nayoki mpasi sila ti bongo otiaka bamakeup ebele kabelo ebele yaya fond te ebele sila ebele bongo senge ebele mpo yati botika soka masasa ma liboso tomonaka kaka yaya ndenge ozala bongo bolamba te a te. Mamu olobi yango wapi, mamu? I bongo te te papa alobi akenda mpa bango bandeko abi e ayebi ndenge olamba te me bayo bayoka bazoba bazoba bakoki bazoba wasaka ezalaki kala me lelo mamisa ayebi. Kasi seka yekola yekola na ye te. Eh, eh. Mwana nga kutu aja 6 ans ayeba olamba. Bongo sila aja kipaka ne bongo ayeba olamba te na age wana osala théâtre age nini? Kipaka susu ndenge. Ah mukolo ya mukolo akoza ba papa masumu de Oza moko ba génération mwana ba bela. Te sila mukolo ya Bellevue, Bellevue pa ko benge mama leki. Ah, Boyebi te. Oboyo otala na otala ye malandu te. Azali ndeni. Eh ma koko te. Que bato oyo bino bojouese na scène neti bapapa baida badécor banani bato nyonso bajoue na scène na showbase bopesi bango kaka 100 $ mais bozwi temps ya kopesa akisi. Est ce que na solomo, est ce que pd mpena na vie, pd mpe akoyeba mama bien mpona moto? Pd nani? Yo tangi koma nani mboka ti pd aza na kana nano obota te nde aza boye, fona azonga nga ta lokola ya juju. Abongwana yo napesi mwasi atie baka français. Est ce que pd aa na kanda ya vie? Est ce que pd akoyeba mama malamu? Bakosaka makambo. Yes, aza wana, azali na propre, apesaki motu 10 000 $. Boka alati 50 $, kwadaka mokusu. Oui, evandi mpena bien na nzoto. Tandasi akokota kaka soma eloko ya kanda, evandi nango boye, tandasi akokosoma. Siko yo osomba ndeni? Ya osomba. Ake kata kata, ake boye, sombi, pesanga oyo ya 5 $. Ye mbongo alake afanda ya kota somba ya femme ene mindingi te, ya fana paka cigarette te, akosomba ba 50 $. Sia pourquoi biso na bato babola? Ezali nango nde. Eza film. Bakomisi yango. Bongo abokeli sila asi papa Elombe. Bazali madame mare. Esolo wana ma te, tika boye mamu. Naye biso mama so ndimanga azali mare. Ya papa babeta mpe kati. Oh, ye yango alolinga baninga so te ke bobotelanga papa, bobotelanga papa. Mamu. Aza na makambo. Révélation ozwi yango wapi? Naza makambo ya source, sila akama nanga toyebani. Bando beta kati. Famille bota azalaka na sango te. Famille bota bango surtout bazala bango bien. Bango nyonso bazala. Bien te, bapo boye tendance aza yango te, bapo ya mibali lokola bazuma te, baza famille libota. Ozwa teka maestro obeta ye zuma tokaka sikoyo obandi déjà obeta bango déjà bapike. Otuninga kasi te, biso tozalaka déjà bien na lobi. Okotisi bango mpona nini? Toza basa mayele. Bapema nanu te. Bapema nanu te, bazala na ye nde comprendre. Ebemba zuma mobali azaka kaso propre, ye dani aza fanda soma da kaso ata 10 $, ata senga 10 $ nde afandi wana. Ye keka boka nzoto nde aza bamoni biloko simo ya 2000 3000, ayeti kaso ebimi lokola bakushe babebe wana ediembela bana lokola baquartier baosala banini bazombi toagila. Azalaki porte bébé tia bano memela mwasi mwana ti so mpe mwasi oko atiai na ndako mpe toyebi te so ye wana ye si papa mobali na catégorie mpe obima ta mobali oyo ya mbino azala nango. Yo zuma imbécile nyama ta mobali mabe nyama mobali lokwa gori ta mobali rouge ta elongi carré lokwa lipa kovo. Zuma yo nafana boba mitami mpo bingaka mobali kitoko. Yo yo na fa age no fana oluka ta bafille ba bayang yu bashing shang bamoluka ta bapake tolokasa basengana babusile mais toko tokomi bato bapake keluka ta rambo na roki de zuma komona bana bango nakobanga bisa théâtre nduma esese abimisa baninga soto banduma nzoka ye bordel. Mais sese soso ye aza pomba scène. Te, pomba scène yango, pomba scène faut ozalaka mécanique. Aza mécanique. Mamu yozo yo lobaka na yo. Aloba na samba atenga akomisaka ya tribunal motu fasi azala tribunal ka papa Elombe. Mais ya uti oloba clair, alobi ke bino na showbase bosalaki na bino. Ya moli plango alingi plango ezala nini kwa motuna libandi wana, plango efo ezala mutu na ye toke fe plango ezala kwa mutu na ye. Babiye etekamaki ezalaki ya mama zuwa moto asombaki, ya tata zuwa moto asombaki. So bolinga nazala mabe na mno mabe, so bolingi olinga bato baliba bango ndeni ezalaka ya mama na ye na tata basomba babiye mpo bakotana. Amona mama famille bakota na showbase wana, amona ata so. Ometa ometa bango bato baloba bo to faut oyebisaka bango Eh. bien kasaki Bellevue fa asala nde toza na salon boye eh, nde batokaki tokaki batokaki tokaki danseuse abini abini asepeli, tia mopepe, tia mopepe, nde atokaki. Fallait Bellevue asala bon. Bellevue apesi biso innovation ya bien oyo culture congolaise nde ozela na théâtre. Bato basala yango te na époque na bango, c'est Bellevue Kandi asali yango. Ah, mais babi bino bosali Sila Bisalu azalaka na ye mwana ya papa Elombe te. Badekele na bango, babi mpena mama na biso, mamsi na biso Sila Bisalu azalaka mwana ya papa Elombe te, azalaka mwana ya Rock Bodo. Soni soki ezalaka makolo mele ebukinga cikamanga, oyo eza soni. Eza soni. Mais eza soni nde sala bango. Na ndenge lisusu? Papa Rock. Eh. Diamant blanc, diamant vert. So ntango ozoba bato mosusu eza kaka te oyo otie nduta, oyo Oyo kindumba na théâtre. Ozoba osala allusion ya banani? Lison so atie boye. Banani nde ozolobela bongo? Bono bela michut, bono bela bongo bata bakoma. Yo tangaka na okombo. Bongo asali bongo, bataka yango ba Bellevue, bataka yango ba Defina ya po millionnaire ya butu. Siko ndumba ya moi Michu. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Voilà, chers internautes, malgré nous ne connaissons pas les noms, mais nous vous honorons cet après-midi. C'est pourquoi, raison pour laquelle nous vous disons, mesdames, messieurs, bonjour, bonsoir, ça dépendrait de l'heure à laquelle vous allez nous suivre en ce net moment. C'est moi, votre humble serviteur, le petit-fils d'un bon maître, l'élève de casse l'artiste. Je suis Exode Mikebi. Voilà, nous sommes sur GI Télévision. Je suis passé sur ce plateau. Je suis avec Mamou Moulouba. Oyo balobaka, alobi ye aza na ye libéral, aza na ye misien, ye akipaka na ye mambo wana nyonso te. Je suis avec elle sur le plateau. Toka oseye koloba mambo nyonso ezo eleka sur la toile, oyo nyonso ezoloba mambo ya théâtre, surtout mambo ya Bela Production. Toutaki komona showbase euti koleka, tomoni kote oyo bazuma balobi eke showbase etondaki te, bapesaki na bango bato moko boye ya bumbu, bana mike mike mpo bakɔta na showbase. Nyonso wana tokoyeba Mamuluba, baquestion eza ya biso, en tout cas baréponse eza ya Mamuluba. J'ai prévu vous dire un grand merci à celui qu'on appelle Esta Morena, la parisienne de l'X, Joyce MJK, Jessie Moulombo, et pourquoi pas dire un grand merci à Lovia la baronne, Lovia la baronne bambote no yango wana. Pourquoi pas à celui qu'on appelle Esther Moussiana, Eladine Mikebi, balobi ni tache ni bouton ni vergeture, mwasi oyo ya 1m80, mwasi oyo ya tonda, elle s'appelle Mama Wivine Mukanga Mukoko plus 1, bango nde babanda makambo yango. Voilà, je suis pas seul, comme je disais, je suis avec Mamou Moulouba qui dit déjà bonjour et bienvenue. Bonjour les autres, bonjour bapolisi patala na biso, balingaka biso toujours, biso na bango ti napesi occasion kopesa ya Sylvie Bolondo bambote be depuis États-Unis d'Amérique, motema papa Dodo kokende mena wana, bapartenaire en vie na nga. Ya Sylvie Bolondo, et pourquoi pas mama Fiki Tofunda, mon partenaire en vie. Donc bambote bango sika eza na mboka libanda. Voilà, merci beaucoup Mamoulouba. Tozwi yo, tovanda na boye na plateau. Oyo nati banga. Obandi émission mabe boye déjà, obandi ya mambo. Dango kaka déjà mama Bobila dawa mpe aza wana, mama Bobila aza wana déjà. Voilà, Mamoulouba, boni basango ya famille libota? Famille bota azalaka na sango te. Famille bota bango surtout bazala bango bien. Bango nyonso bazala na bango bien te. Bapo boye tendance aza yango te. Bapo ya mibali lokola bazuma te, bazala famille libota. Ozwa teka maestro obeta ye zuma to to na sa te mamu kaka sikoyo obandi deja obeta bango deja bapike. Otuninga kasi te, biso tozalaka deja bien na lobi. Ebongo okotisi bango mpona nini? Toza basa mayele. Bapema nanu ti. Bapema nanu te, bazala toza basa mayele. Jema ibele otali kwenga kutu nde sikoyo nga mpe balongolaka mpo mutu nanga na kata, balongolaka mutana. Toza na bapitbull, bagéri Cobertos. Nani, CPI. CPI, bato ebele baza na kati, babiaka zanga. Donc nabosani ya Prince Lwamba. Pams Matondo. Ya Prince Lwamba, pourquoi pas. Ya Géri. Ya Géri nde nabaki Mondi baba ya Msiembi, batonton Bob Molemba ebele. Sans monter. Sans monter, ye mpe na luka efina yamba aloba bien na biso. Voilà, merci beaucoup Mamulu. En tout cas toza na yo na plateau. Tomoni makambo oyo euti kosalama. Biso nyonso tolali, tolamuki, tomonaka boye video ebimi, Davina Apwa directement en plein tournage asangisi des grands monsieur, des grands artistes ya minene, moko ya international, mosusu azalaka na biso awa na Kinshasa, ma papa Bodo na Gou Michel. Omoni yango ndenge nini, tournage wana? Davina aza mwasi moko aza mayele. Mpe totaka mpe barole ndenge asalaka mpenza. So osalika Davina asala film, amemi nga deya baini edo niveau baini edo. Donc azwukaka mpenza ntongo ye mo mayele esali vision emoni abengisi mpo papa Rock Bodo aza jete alipa te. C'est ça, oui. Aza jete. Sikoyo na comprendre ke pesa wana sikoyo eloko esanga mpasi na comprendre français Gowu te. Ocomprendre français na ye te? Bafrançais bango ezalaka makasi wana. Sikoyo papa Bob, papa Rock aza mpe bafrançais. Sikoyo esangani wana, niveau wana ina esangani. Sikoyo aza international. Ok, je vois. Film aza international. Félicitation Davina Apwa kozwa innovation bongo. E tozalaka moto ateya totieka tioko ebele eza ndumba. Non, il faut benga papa Rock te kosala biso bateye réalité. Oui, tomonaka mayele. Sikoyo oloko wana ete oyekani aza diamant noir, diamant blanc, diamant vert. Ntango ozoba bato mosusu ezaka te, oyo otie nduta. Kindumba na théâtre. Ozoba osala lison ya banani? Lison so atie. Banani ozolobela bongo? Bono bamichut, bono belele, bongo bataka kombo. Yo tanga na okombo. Bongo asali bongo, bataka yango babelvi, bataka yango badefina apo millionnaire ya butu. Siko ndumba ya moi Michu siko oyebisa to nani oyebona biso. Davina amemi biso bateye réalité, andokota bafilm. So Michu fo abengenaka kaka nani, Gou. Abengenaka Gou. Mpona nini? Eke tourne na chaîne ya Sila te, eke kaka chaîne ya Michu wana kosasa bateye réalité. Soki ndumba na internet obebisa milimo batata bato, oyebi soki ndumba otie makeup osila yango mati lokwa parasol ezopumbwe, oyebi soki ndumba na internet, tolingi yango te. Il faut ozala femme mariée comme Davina Apwa. La fille, elle est avec l'alliance et des enfants. Ndumba Sila, Sila yeso théâtre ya boyka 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 abebisa théâtre. Ndumba esese abebisa baninga soto bandumba nzoka ye bordel. Mais CCC so ye aza pomba scène. Te, pomba scène yango, pomba scène fo ozalaka mécanique. Aza mécanique. Mamu yozo yo lobaka na yo. Aloba na samba atenga akomisaka ya tribunal. Motu fasi azalaka tribunal ka papa Elombe ayeba komika ya tribunal. Voilà, ntango olobi papa Elombe, tozwi mbala sujet oyo ya koloba ete lelo bacook en tout cas badéclaré na bango mosusu badaya badéclara kala, mais badéclaré su une fois de plus encore. Balobi ke mama na biso Sila Bisalu azalaka na ye mwana ya papa Elombe te. Badéclaré na bango, babi mpena mama na biso, mamsi na biso Sila Bisalu azalaka mwana ya papa Elombe te, azalaka mwana ya Rock Bodo. Soni soki ezalaka makolo mele ebukinga cikamanga oyo eza soni. Eza soni. Mais eza soni nde sala bango. Papa Rock. Eh. Oui, aza vie na nga. Et depuis lemba kala kala. Oui. Siko biso toyebi nde sila wapi. Toboyi te. Toyebi sila wapi. Oza ba po eloko soko baza bazoba yango wana mpe epesaka kaka nakobeta bango mbata. Eh, eloko soko bomama baza bazoba. Papa Elombe azwi sila. Hein? C'est ça. Papa Rock. Eh. Azali kitoko, aza masa ya poeza Elombe. Oui. Sikoyo ntango poeza Elombe apesaka répétition na ye, Papa Rock mpe asalaka wana apatisaka na théâtre pa ya na rep ya Elombe. Nde ezalaka koto mwa erreur asali nini? Abongisi. Ntango Papa Rock apesaka mpasi, alobi sila ye baolamba te. So akela ndako kuna nayoki mpasi sila ti bongo otiaka bamekap ebele kabelo ebele yaya fonete ebele sila ebele bongo senge ebele mpo yati botikeli soka masasa ma liboso tomonaka kaka yaya ndenge ozala bongo bolamba te a te Mamu alobi lengo wapi mamu? Ii, bongo te te papa alobi akenda mpa bango Eh. bandeko na bi e ayebi ndenge olamba te me bayo bayoka bazoba bazoba bakoki bazoba ewasaka ezalaki kala mais lelo mamisa ayebi. Kasi seka yekola yekola na ye te mamu. Eh, mwana nga kutu aja 6 ans ayeba olamba moko sila age akipaka nde bongo ayeba olamba te na age wana osala tete age nini Kipaka susu ndenge. A mokolo ya mokolo akoza bapapa basumu Baza bebone mboka ba génération mwana babela ti. Te sila ya mokolo ya Bellevue, Bellevue mpe akobenge mama leki. Ah, Oyebi te mamu. oboyo otala ye maalandu te. Azali ndeni. E makoko te sans make-up na lenga na kimabi. Ah! Mbe na ngai. Ça c'est moche ou quoi? Mais non, c'est les vilaines, hein? Pembe ka nde sunga biso, hein? Ah. Mais oui. So ezali pembe te balongoli. Eh, makaku mbwa. Eh. Makaku mbwa. Émission uto banda nango kala te. Kasi ndenge Mais mamu abote- ozoloba ozo mamu lokola mamu Kasi nalobi ka vérité te, kasi soso azali mundu. Eh. Eh? Azali mundu, Eh. makaku mbwa. So soki nzambe asalaki mpe kabefa apesaka pembe. Mwa pembe wana. Eh. Tala moni ta bazuma oyo ba bishop Eh. amoni biso tosala émission ba bishop Bela azomelese biso oyo balarbe banol oyo banol Mamu eh. Donc zuma kopima te eh. Ebembele nyama te mobala kwa robo oyo barobo batie biso basendo wana Eh. ekufa Ekufa, ka bazuma te peut-être eboya nzoto Eh. nyonso to eboya nzoto koma osaloka ofika aloma ya mwasi akufa. Mais bango balobi na bango clair eh, balobi par rapport à mamu bino boloba ke eh, mams aza mwana ya Elombe, balobi te en tout cas place wana Ye moko mamisa ya ye moko sila kama na asila ye moko ya olobaka ete papa na ngai aza papa Elombe. Mpo tomona déclaration ya président na biso Elombe awa ben, ezobima ebima elobi oyo aza mwana na ye te alongwa adéclaré na TV aloba clairement kaza mwana na ye te. Mais ezalaki tete ya biso mpo Linda baokumbuye papa. Aboyi moye papa ndeni. Kasi eza filme nde eza ya bela. Eh. Eh, nde papa ndokoloba na bana. Ok. Comprendre bango bakati kaka place oyo bobakala de la vie ya Bellevue na bafilme na ye bakati kaka mo papa elobi alobi wana. Donc ezali nango nde eza filme. Bakomisa yango lokola Eh, bongo lokola abokeli audio, sila eh, ah. esi papa Elombe. Mare. Esolo wana mama. Oh. Te tika boye mamu. Ah. Na biso mama so ndimanga azali mare. Eh. Ya papa. Babeta pe kati. Oh ye yango oyo azolinga baninga so te ke bobotelanga papa, bobotelanga papa. Eh, mamu. Aza na makambo ya Révélation ozwi yango wapi? Naza mamu? makambo ya susi sila akama nanga toyebani. Ah, bando beta kati. Oh. Ntongo na natambola baisi peshanga mobutu black line toke ekunda bapapa chef nga mpe ekuta tokunda enene sa kufa. Bato bayoka sora volume ekimi. Volume eza ya Eh. bata balobi biso etali biso te. Eza papa alobi bongo mpo parce que omoi na vie eh, moto oyo apesa yo visibilité na vie konéglige ye te. C'est ça, oui, normalement. Eloko ezobamba bazoba bakoki mpo parce que ntango osila ye moko aloba areconnectaki abi ke Moto aza mam aza uh, marraine ya SBC Bellevue County. Moto mpe apesa ye pomba scène oyo bobo okumisa eza nini Bellevue County. Sikoyo na ndenge abete biso na makambo ebele fo tozwa mpa sila. Sila sikoyo na makambo ebele ozwa mpa biso te. Mwana mokela tete na ye video elakisa. Voilà, merci. Adora mère. Adora mère. Adora Donc, eloko bato be eloko ah c'est que na comprendre eloko bato be balobaka ke euh, bino ba communicatrice to ba communicateur boya sima. Eh. Ezala na communicatrice moko azalaka déjà avant bino. C'est que Ezala eza- sila. Ah. Aye nde apesa horaire ya Bellevue. Mama loko tourner film te. Tourner film ngai kaka to tourner na binaka bina bina wana na ye na zoka zoka mwa mike na ngai. Alo babongo na lotete na ye. Sikoyo omonaka yango mpe lokola mpe etikala Bellevue. Eh. Ah, nazalaka na yaya moko boye abandaki kotianga show fosaka bafilme ebele yo mo Bellevue mpe biloko wana akoma kokoma koma heure nyonso azopema te ezalaka sila moto asalaka mosala wana. Ah, OK, bando bando. Ando so amoni kaka koto wana na joue te. Mm. Ah, po ando bando bando pa major eh. Bellevue ando ozwa ye. Ah, Oui. bando benga ya. Eh, on abenga aza yaya koma osala mbula mona sila aza mbula mona bayebilo. Oh, Nzambe na ngai. nakoso te sila aza mbula mona bayebilo 50. Mambo ya Milo yango yango Zuma yaki kofinga ya Milo. Akofinga milo nini ebemba mama Zuma na fita milo naza omenga mpona boloba nga milo eza mpe grande sœur na nga adaye ami intime na ye milo est ce omonaka ata na showbase bomonaka showbase te azolela masa na ye C'est oyo aza ça. grande sœur na nga Oui, oui. oyo temo eza mosala mpo matanga image vendredi mpo ya mosala na ye nde comprendre ebemba Zuma mobali azaka kaso ya propre ye dani aza fanda soma daa kaso ata 10 dollar C'est ata senga 10 dollar nde afandi wana ye keka aboka nzoto nde aza amoni biloko soma ya 2000 3000 ayeti kaso ebimi lokola bakushe babebe wana ediemela bana lokola bakartier baosala banini bazombi dragila. Mambo solo ba mabe pardon. So so. Yamaka azalaki porte bebe tia bano memela mwasi mwana ti so mpe mwasi oko atiai na ndako mpe toyebi te so ye wana ye si bapa mobali na catégorie mpe obima ta mobali oyo ya mbino azala nango yo Zuma imbécile nyama ta mobali mabe nyama mobali lokwa gori ta mobali rouge ta ta elongi carré lokwa lipa kovo Zuma yo na fana bobo mitami mpo bino na mobali kitoko yo yo na fa age de fana oluka ta bafille ba bayang yu bashing shang bamoluka ta bapake tolokasa basengana babusile mais toko tokomi bato bapake keluka ta rambola koki de. Wana Zuma. Zuma komona bana bango nakobanga. Mais ya uti oloba clair alobi ke bino na showbase bosalaki na bino bosalaki. Eya moli plango alingi plango ezala nini kwa mutuna libandi wana plango efo ezala mutu na ye. Nzambe na. Toke to fe plango ezala kwa mutu na ye babiye etekamaki ezalaki ya mama Zuma moto asombaki. Seigneur. Ya tata Zuba moto asombaki so bolinga nazala mabe na mno mabe so bolingi olinga bato baloba bango ndeni Te, ozoba ezalaka mabe. ya mama na ye na tata basomba babiye po bakotana amona mama famille bakota na showbase wana amona ata so obeta omoni bango bato baloba bo to faut oyebisaka bango Eh. bien kasaki Bellevue fo asala nde toza na salon boye eh, nde batokaki tokaki batokaki tokaki danseuse abini abini asepeli tia mopepe tia mopepe nde atokaki fale Bellevue asala bon. Bellevue apesi biso innovation ya bien oyo culture congolaise nde ozela na théâtre bato basala yango te na époque na bango. C'est Bellevue Kandi asali yango. Ah, mais babi bino bosali. Teka nini yango bango basala nini? Français lobamaki français oui. Langue nationale ezali. Ezalaki ezalaki mais oui yaya yo so oke na Angleterre eh, boso bana baloba nini baoluka baloba ku langue oyo eh, moto nyonso fasala nini Ayoka. Ayoka beve abeti yango international eh, bamama boseka balobaki na lingala te. C'est ça, yango nga na mituna badécor. Ba- na lingala te. Mais pourquoi Papa Tito na oloba français. spectacle oyo madame Bevi basalaki na bagesho banini bazalaki wana? Wana ezalaki omoni teke baza bazoba, ce sont les bourriques. Oyo badécor basalaki ezalaki mpe spectacle non? Ezali spectacle bakize bakomprendre français wana te elekaki molai. Elekaki mwa molai. Elekaki molai mpe bacomprendre. Bopesi na bino bana babumbu bana mike mike bopesi bango babiye. Babumbu mpe baa bato Ok. bon tendance ye moko bango ezala plein ngiringiri te. Azaka pembeni na bubu. Na bubu te baza bato. Bali bino boteki na bino bokabela bango ya kokabela mpo bayaka na show. Est ce que so soki kizenga mwa mwasi aza kuki wana o mkana ntango abenga bato show basaki na kombele billet. Abi 400 pamba. Kati ya pamba. Siko ngai jo mata parle nabenga mundirba nabenga nani ya Prince Lwamba nabenga Prince naza na posa ya billet aye mamu. Billet etikali kaka moko ya VIP, moto atozwa yango kutu atosomba yango awa yamsi yembi. Eh. Oui. Donc ba billet pene esilaki na ndenge nga alei nanga mbongo ya billet nanga mpona na travaille pa mare na biso euh, na JMTV. Oliaki na mbongo na naleki bo billet esili. Ezalaki nango te. Donc moyen okende mpe ezalaki te. Ezalaki te. Billet ezalaki. Atako nanga akota na nga mpe na kotini mpona eh, nalobela eh, Mais otali kaka. Nayebi te mpona valeur na biso moko mpe fo fo osomba billet. To bayebisika esili. Siko nasali navandi na nga na dame yango mpe na bien koyi na nga na meli na dame naleki dongo dongo mpo kanga dongo dongo. Mais bo billet esilaki ndenge nini bozwi tayo kabela na bino? Ba balukaka biso makambo yo kasi bakizenga bitanga so baya maloba bien koloba mpona Bellevue, eh. Bafo badenigre kaka Bellevue mpo abike wera na bango, c'est Bellevue. Wera na bango, c'est Bellevue. Mais oui. Na ndenge mosusu. C'est leader qui a le aura oyo aza nango. Wera la abeta enga na beta Bercy lubeze niti jamais nalobela. Est ce que biso showbeze, biso tolobela? Te, namoni bolobeli yango te, mais batuka baolobaki bosali na bino plein. Basali biso ka publicité, merci mpona promotion. Na photo ndenge showbase etondaki nango te. Eh, eza problème te. Yo na biso lomo boye, ngai noke showbase na pasteur na biso azala na France, oyo aza na France alosala banini na showbase. Nanoke showbase oyo pasteur azotondisa bato, bazokota oba ba porte ekangami plein ti ekoma basango na libanda showbase. Nga noke église kuna sikoyo na oyo bayebi ke po Congolais alingaka mwa distraction. C'est ça, oui. Po ye kuta ezotondisa so Congolais abi ke nalingaka distraction, ata papa Tito, namona Décor, mama Moseka, Marie Jeanne Bolele, namona Ida. Sikoyo eloko wana etonda te. Ah, elinga etonda, fa etonda, me bango balobi ke bokabi babiye ya kokaba, botondisi na bino te. Tomoni. Bazela badali na bango so etondi, ebimisi bankusu nde tondimi bango. Bon, biso nde totondisaki, donc c'est mpesa na koloba biso nde totondisa, tosali mosala biso. Donc bango badali na bango nde efe biso bakusu po tolobela yango, donc c'est mpesa. Voilà, merci beaucoup. Tomonaki na biso mpe awa nani tolali tolamuki, tomonaka boye ndeko na biso Mura aye awa, alobi ke bino nde boza bongo, bosalaki mabe. Pourquoi bokozwa Akisi Delta boye na ye na Congo, bopesa ye 10 000 $, tandis que bato oyo bino bojouese na scène neti bapapa baida, badécor, banani, bato nyonso bajoue na scène na showbase, bopesi bango kaka 100 $, mais bozwi temps ya kopesa Akisi? Est ce que na solomo, est ce que pd mpena na vie, pd mpena koyeba mabe mpona moto? Pd nani? Yo tangi koma nani? Mboka ti pede aza na kana nano obota te nde aza boye, fo nazonga nga ta lokola ya juju. Abongwana yo napesi mwasi atie baka français. Est ce que pd aa na kanda ya vie? Est ce que pd akoba mama malamu? Bakosaka makambo. Yes, aza wana, azali na point place, apesaki motu 10 000 $, azali na point place, apesaki baida 100 $. Na songo na mpona bapede, nayebi ndenge bacréa problème, nakosote te mata. Mais to toyoloba nano, soki madame Belvi azwi 10 000 $ apesi ya Kisi Delta, seki aza moto ya mbongo. Kasi bango loko ezangaka bango ke torata motu oyo tobenge bo mama tolie te. Bazalaki bongo? Mawi. Bandosa mpe bongo? Balosa bongo, bona koso bayeba oyebisa baloba te ke mama tolie te. Ah, po toluka mpesa moko, Airtel moko boye, ozwi mwa 200, seke to bao ba 10 000 $, seke 10 000 $ eza blague? 10 000 $. Seke papa na mosusu azali combien? So bayaki trois. Bayaki ya Kisi deux côté mpe oyo ameli yano ye bayaki. So bayaki trois to ba trois. Plus nani nani basalaki ate invité surprise lokwa ya mobobo na biso awa nde batiaki lokwa quatrième. Seke 10 000, 10 000, 10 000, 40 000 $. Te, tolonga bobo na biso so 10 000, 10 000, seke 30 000. 30 000 $. Bevi, félicitation. Seke aza moto ya mbongo. Aza moto ya mbongo mpo parce que omoni nini, moto ya mbongo aliaka na bato baa na mbongo. C'est ça. Sila baza bango mo babaka sila akabaka te. Bango baloba yango. Oyo nakokosa te, sila akabaka te. Sila nde aza bongo apa kaka nalia moto moko aza nalia 100 $ kaka ya sila, baa nayeba sila. Ah. Wi, sila akabaka te. Nde ba MK bazwi ya komisa mama. MK aza mokolo, aza mokolo bambula mona sila, il faut asala mambo kaka sila. Siko omoni aza bongo, est ce que na âge nde pena na âge nde yango naolobi mabe? Mare, mare, mama ya biso, mama leki tiye makulutu, makulutu, makulutu MK ya ero fo bokosela papa te. Eh, ta aza bota. Oloba biloko wana osoni te bapeko ekangama mopole. MK, bango mosala mpe sirgie te. Sirgie ya boye bakitisa eza te. Bakitsaka na bango. Kaka esala. Ye aza ndeni. Motu mona abeya tibe kotala biso ata boye. Mokoso mibono ozalaki boye tokoma boye mpo ani. Nzambe abomoi asala bongo. Kita maboko. MK ebembelo ni ya bambesi ni ta mama mokobo ati mpe liputa osala analyse ya mwasi zoba mutanga soi nyama. Ah, walokwa gorine. Eh, nde nani? MK omona elongi nete tazona efungama gorine. Gorine nyonso tu bapeso. Jamais place ekokota. Émission na ngai nyonso tu bapeso na mabe forme mabe. Te yango mpe ezoyebana te kalebas. Forme yango ozoyeba te oyebi MK ngo aoyebi ota mwasi ape bayebi ndeni tosaka biso lokola toyako bamine ya chantiers saka biso ata pembe bata mwindo yoko ba MK koma ta couleur ya Bellevue te MK bino ofingi na biso mama biso aza na mwindo bongo aza ata ata mwindo kwa mama biso opaka mafuta esimba te babi alataki mabe na showbiz babi ah bomoni te Bellevue alati mabe na showbiz akolata comprendre bongo ndenge nini comprendre bango balobi eh mama bayebi ne kolata te MK yango olata ba soiranta tina ba émission ba velu nzambe na ngai ata na ba velu Eh, Bellevue ata kitoko soki naki ata ya Bellevue mpo Bellevue alinga molai na ngai asenga me kabila ata complot comprend na goût babi alati bien te wana ya Vasco yo mwa te bafali bayeti bamaka baputana Ok, Visco na comprendre. Ozotikala kaka bo. Abimi na bino moko kutu ba communicateur na ba communicatrice bolati mabe. Yo mola Jemima nde alataki te. Ah, na mola. Eh Jemima. Nga nde na banga bazwa robe moko robe ezalaki nde mabe. Tala molai awa. Soko bango se kataka ba fwa boko idio do na mataka papa bongo so nga noir. Mais malgré bongo mais babi bolati na bino mabe andi ba bongo tendance tendance aza makasi kaka oke katolo ye bazuma wana mibali ya tombola tendance akokota na mpenza soki elamba 50 dollars nde nga nayati tanga robe oyo eza yo mona yango oza moke tanga mama Prada Prada oyo ya combien robe oka nalati 50 dollars Prada kaka mokuso. Oui, evandi mpena bien na nzoto. Tendance akokota kaka soma eloko ya kanda evandi nango boye tendance akokosoma. Sikoyo yo osomba ndeni? Ya osomba. Ake kata kata ake boye sombi pesa ngo ya 5 dollars. Ye mbongo yake afanda ya kota somba ya femme ene mindi nde. Ya fana paka cigarette te. Aka somba ba 50 dollars. Sia, pourquoi biso na bato ba bola. Voilà, merci beaucoup Mamou tokomi na biso na mutu to banzoki na biso ko chiter na biso déjà pour na momo na émission oyo ba partie musu il faut ekata ekokata matanga na liboso okata ngo ozonga mabe eh Mamou na balukolo ofiko lokola zuma bonga na mutu. Voilà, merci beaucoup. Nde bozo comprendre tozalaki vraiment na Mamou Muluba, Mamou eloko moko totikali toloba no tolobi te. Makambo oyo ya koluka ke papa oyo ezokende mabe mama. Baba mwa mwa azwa papa bango. Oyo bozwa papa bango batikali oyo babilakeli mabe. Ozo forcer mais esimba te. Babi ba biloko bokende na ba tournage ya bato, bozokende kosala ba biloko ebele na ba tournage ya bato. Ba tournage na. Eti ngai yebi pesa ta sila sala tournage. Si na mona ye kaka boye akomi na moto ya publicité. Bokendaka komitalaka bango so baotravaille ndenge nini après kala mingi te bango baomatisa na bango banini baomatisa na bango bapano. Oh, biso na banda makambo ya pano bana babanda. Yo bosali pano totielaka merci ya anniversaire. Babi eza faire ka moko moni pano kanga photo tinda kanga photo bwaka. Alandi biso ya yaleka boulevard wapi anda osaki ndumba kana vie madi. Anda oleka boulevard na sikola moni kaka pano so ya Bellevue ya 7e so édition. Hey! Ekati ya mitraille gris. Mama akomi biloba loba. Biso mama mutayaki. Mama mutayaki alobaki nini? Makambo ya pasi esali nini? Sikoyo ye mama akomi mama pasi yango oyo yo tokobeti so boyika. Balobi ka eloko moko. Moto abandaki nani? Suivez le guide. Qui est le leader des leaders? Ye moto asuba balandi ye. Alandi mère. Ah mamu, ye alandaka kaka. Alandi biso te. Alandi mère moto abetaki yango mama pasi yango sikoyo ebandi. Ya makasi so ya pasi so ebandi. Mama oyebi akomi na pantalon yango mpe esalaki liboso okangi boye kuna esali ndiki na cri lokola liboka ya ngulu. Te place oyo pena non place oyo te. Kasi okata ti. Place ekota te. Ekota nga mabi. Tokomi na biso na suka pardon. Ekata na so nalobi patron esalaki bien ta eti pene nani bilamba balala. Wana dernier mot te loba. Bilamba la balala ba bengo ni. Oh senga pyjama. Nzambe na ngai. Sila bongo kota patron bona pila kona senga pyjama ta yo moto bi olataka. Yo moto yebi swaki. Pe senga pyjama. En plus en filongo oza motema mabe. Eh te na sepeli na ngai yango te. Eh sila senga pyjama. Wana dernier mot. Amonaka nzela te senga pyjama. Wana dernier mot mamu. Eh nabakisa. Sila sepeli na ngai patron te sala ko liboso mabe. Mamu na biloba dernier. Sima osala bosco vitre ezoya na sima etie sikoyo boye. Eh, lokola kifunda mwana na nga nsima babi bino bolobaka pamba nzoto ya mama bango ezalaka bien yaya kozala pembe problème te aza pembe toboyetaka mpe na pembe te mobili da mama mobili aza wana a pembe siko pembe osiko oza na beauté sera mokolo ayoka nanga bilo moko baoyina. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes à la fin de notre tranche d'aujourd'hui. En tout cas, l'émission a commencé en beauté, finie avec joie. C'était la l'œuvre de votre humble serviteur, le petit-fils d'un bon maître. L'œuvre de casse d'artiste. Je suis Exode Mike beaucoup, beaucoup. T'as une émission. Oh, un grand merci à Jemima Ibele, gros bébé de la presse, il patron, il y a chaîne Oyo. En tout cas, j'ai dit un grand merci à celui qu'on appelle Esta Morena, la parisienne de l'X. Joyce MJK, Jessie Moulombo, pourquoi pas dire un grand merci à celui qu'on appelle Eledine Mikebi, Lovia, la baronne Élisée Bat. Voilà vraiment, Batunanga, tozalaka na bango ensemble. En tout cas, vraiment, j'ai dit un grand merci à famille Riziki Mobimba et grande Riziki, Espérance Riziki, Sandra Riziki. Bino nyonso boconstituer la famille Riziki Mobimba. Balobi ni tache, ni bouton, ni vergetire, mwasi oyo ya 1m80, mwasi oyo ya tonda, Maman Wivine Mukanga Moukoko. Voilà, nous sommes à la fin de notre tranche d'aujourd'hui. Comme je dis toujours, c'était Exode Mikebi. Le cœur de l'homme n'est pas mauvais car il bat à chaque seconde pour que tu vis. On se retrouve très prochainement. Au revoir. Bye bye. Na micro libre oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te po Jemima Ibele alobi eh awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures s'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.